Na parti na bango, bakoki na parti na bango. Il a laissé papa. Ah. César Omo na kati ya Molière. Ya Molière. To tokuti yo awa na mbinzale awa, likambo osali eza nini? Totoyi nanga na mabuke. Oyo eza yango grave wana te, ezali nde bakanga biso, toyebimisa bango bangulu na ferme koko. Boyaki kobimisa ngulu na ferme koko, boyaki kobimisa mpe koyiba. Bon, vrai dire, eza koyeba mpo eloko so ebimi sans permission, nkolo nango ezaki moyibi. Moyibi. Donc yo oyibi na ferme koko na yo? Ebimi na ferme koko, ezaki moyibi so biloko ebimi sans permission. Boyibi na ferme koko na bino na bandeko nao mosusu. Tomoni yo awa na maboki awa, osali nini? Ngai afandaki na garage, ndeko na ngai Maurice abengi ngai naya komemela ye bangulu, afuta ngai 45 000. Na motuka oyo? Na motuka oyo, akopesa ngai 45 000 francs. Loyebi ke bangulu eza bangulu ya moyibi? Bon, nayebaki te. Bosi boyiba ngulu combien de fois? Ngai natikaki koyiba. Osaleli combien de transport bangulu banda oyo bandi na ye? Bamosala na ngai eza ya komemaka bangulu. Ya mema ngulu na baferme tutu. Yo omemaka bangulu ya miyibi? Te, ngulu ya moyibi te, tosomba ngulu baferme nyonso bayebi ngai. Lelo bakangi yo na bangulu ya miyibi oyo transportaka? Kokanga ngai na ngulu te. Lelo sikoyo bakangi yo mpona nini? Bakangi ngai parce que nazalaki na moto ya koyiba bangulu. Na ferme na bino, bosi botransporta bangulu combien de fois? Kaka mbala liboso nde yango, mbala liboso akoyiba nde yango. Biso tozalaki na biso na ndako, chauffeur oyo bayaka kosomba bangulu, ye nde motu amemaki biso toya kotike na garage basala mosala ya bangulu ya miyibi, bangulu ya miyibi. Namoni yango te, ngai nayebi yango te. Biso banyama baa na ferme, toyaki kotala banyama na papa oyo azoloba bato nyonso to bazalaka, toyaki tolia no ngulu te. Natambola na moyibi te, nazalaki na chauffeur oyo toyaki rodage awa. Mais oyebi ke aza chauffeur ayiba, bamema bangulu beyibi? Te, nayebi te. Oyebi te. Lelo sikoyo bakangi yo, olobi nini? Bon, nga na alobi eloko te, ye mo atémoigne na place na. Basi batémoigne na moto kuna ke boyaka kobimisa bangulu ya miyibi na ferme koko na ye. Ye wana, botuna ye wana atémoigne ngai. Atémoigne yo? Atémoigne ngai. Na innocence na yo?